Oui, allo. Yo. Nalingaki nasalela audio me namoni nakosalela audio te fo nasalela video totala na face à face omona nga euh, tosolola. Tala, soki okobenga bengaka mobali na yo. Soki bokoswana swanaka na mobali na yo. Me koluka kokotisa biloko ya mokuse te pa mobali na kombo na ngai zoka tika tika kombo na nga swana na mobali na yo kipe part na yo nga mpe nazo kipe part na nga me makambo ozosala ozotika ba audio ozoloba na kombo na ngai, tu dois arrêter ça parce que nga noyo toza bambanda te. Ozoyoka, tokowelela mpe mobali te na 2021. 2021 oyo na coronavirus, makambo ya kowelela mobali eza te. Nga na dérange yo te. Nga Eli abomba ngai, tozalaka nde na kuzu. Nga naye kozwa Eli na ndako no te. Yo moko obimisi mobali na yo, yo moko mikolo nyonso ozoloma mobali kanga biloko akende. Donc olingaka sali nalaya na libanda apo ozotika message olobaka ngai naza tombe. Yo oyebi tombe? Tombe eza nde yo. Eli akokuta na bana 6, abali yo, ajoute yo bana, me ozobengana ye. Tombe eza yo, ngai naza tombe te. Tombe azalaka responsable te, ngai naza responsable. Naza responsable na ndako na ngai na bana na ngai. Naza deja na 3 bana mikolo babima, basalaka, bavandaka na bandako na bango, baza responsable. Naza na mwana ya conseillère, naza na mwana, donc naza na bana oyo ngai na eduka. Donc ngai naza tombe te. Soki moto azosala vie eza tombe te, napona vie na ngai eza wana. Donc je suis comme ça. Donc soki okofinga, finga Eli, finga Eli, boswana na Eli, me koswana na nga te. Ngai naza tombe te. Yo oyebi tombe? Tombe eza nde yo. Luka papa, luka papa oyo atie zemi na yo. Zemi wana yo moko oyebi. Na kofinga mwana te, me koluka ngai nakɔta na makambo wana te, parce que ngai nakoti makambo wana, ah, c'est-à-dire nazokolo mawa. Oza na zemi, kende obota malembe, tika nga. Ngai na dérange te, ngai nazokipe part na nga oyo papa ayelaka ngai, oyo ngai nandimaka. Donc na kote na yo, soki okobebisa, soki okobebisa te, etali yo. Na 2021 tokowela mobali te. Eh, tokowela mobali te. Moto na moto na part na ye, ozoyoka? Donc kipe part na yo, nga mpe na kipe part na nga. Tika kosala, soki obengi ozofinga mobali, ozokosa nkombo na ngai, tika nkombo na ngai. Ngai nalongoli yo na libala te, nasimbi yo te. Yo moko moto ozobebisa libala na yo, ozoyoka? Ngai nazokipe part na nga oyo papa ayelaka nga, oyo bebe ayelaka nga, bebe gu, ozoyoka? Donc tika nkombo na ngai. Bamessage na yo ozotika, ozotinda, kotianga na kati te na bamessage na yo mpenza, kotianga na kati te. Ndenge ozobengo tombe, yo oyebi tombe? Tombe eza nde yo. Bayi kokuta na bana 6, batiki yo na 8, ozokoka kosimba libala te, ozoyoka? Ngai na bala, na divorce, nakóma na makambo mosusu, ozoyoka? Ndenge kaka balobaka, ngai mama bondowe, nakodinda na mibali zigida, nakolata na loketo succès. Bandeko, ozoyoka? Donc yo moto oza na posa ya libala, fais ce que tu veux. Moi, je m'occupe de ce que bébé Gou me dit, ozoyoka? Na respectaka ye mpo aza mobali. Mobali ya moke aza te, mobali ya monene aza te. Soki mobali akomi komatela yo, donc aza mobali. Donc eteya yo vraiment, eteya yo likambo oyo. Lea kozwa mobali mosusu mpo ozala na respect. Kokotisa ngai na kati te. Yo ozala respect te, obenga nga tombe. Yo omoni ngai nabengi yo, omoni nga naluki yo? Ngai naluki yo te. Ngai natiaki foto na ngai na Facebook na bebe Gu, foto epesi goût. Sikoyo yo ozokota ngai na kati, otika bamessage ko. De toute façon mwasi na yo aza tombe, yo mpo oza tombe. Comme biso mibali toza batombe, tika batombe na tombe balingana. E mama, na 2021 tokoswana mpona mobali? Tokoswana te. Moto na moto akipe part na ye oyo papa azopesa, oyo ozondima. Ngai nakipaka oyo apesaka ngai. Yo mpe kipe part na yo. Soki okoboya, soki okoboya te, etali yo. Ngai naza mbanda na yo te. C'est Destiny Sombadelo. Donc namonaki nakotiela audio te, nasaleli video. Liste eza molai. Soki otie lisusu, nakoya, nakoya koyebisa oyo fi ya pasi. Yo aki fi ya pasi na mboka ti mama leki no ayokeli yo mawa, akotisi yo na poto na mwana obotaki kuna, mwana na obotaki na zero, bapuspuseur wana obotaki na mwana, mwana na yo. Eh, ozo souffrir mama leki no azwi yo amemi yo na poto na mwana donc asali kupu bino mibale akosi bino na poto makambo nini osala epai mama leki no tokoswana na yo ubia na kobunda na yo makambo nini osalaki na moto amema yo na poto azwi yo mpenza na yo na mwana amemi yo na poto sikoyo yo bamemi yo na poto oyi kobalukela mama leki eh, pas de respect eh, kokotisa nga na makambo na bino te kokotisa nga te nazotelela yango na mosika tika natelela yango na mosika nga nakipaka oyo bebe gu ayelaka nga donc yo mpe kipe part na yo ozoka donc tika nkombo na ngai olobi ke samedi okomona nga na porte na yo tokoya kozwa biloko ya bebe gu bongo na bongo osala oyo okosala mpo olobi okoboma moto bongo oboma e eh, mama zalaka baka na allure ko samuthabuna tombe tombe boyi baka responsable tombe sala kwesali ha ambe sala ko kunu kwesali kukotisa suzana ko jiri femme seule bakala kuti bana ku munzo kusakaro declare ko mukweje femme seule ha bakala munzo a les kani femme seule eh tala lunda femme seule akuya samjiko gana kwa binkuchibio parce que kugena abe ku femme seule zenga bakuzenga kwatawa donc bika video ini kushiriri wato mokuntala tala karsa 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 toza no ndenge moko te koluka nga na matata te koluka nga na mindondo te naza mbanda na yo te nga nazokipe part na ngai bebe gu soki okoboya soki okoboya te etali yo ciao.